Amakesa, 1, 2, 3. Amakesa manungini, nufate maninu, nufate maninu. Na komo nzambe tata mwana pe tata mwana mosante ya liboso ya nzambe tozong si merci o bateli biso butu mbongo la musi biso na tongo o pesi biso nguya na yo nzambe ya moto zali ko pema tozali ko stay la nyoso kat na mulukwa tango papa tokoloba nini pai na yo yo yebi posa na biso o yebi kolela na biso o yebi maso oyo biso bala na yo basoda na yo to yebi boso na yo kimia to singiza na biso banele kwa tango yo. Si tu possèdes ce programme, la biso na komo nzambe tata, mwana pe tata moyimo santu. Amen. Biso banso toyebi ndenge ane ya 2018 esili. Na mawa pe na bolingo na yo, okote si biso na 2019. Yango biso bana na yo, ba surveye na yo, mabinga na tata moyimo santu. Tomona kete, mokolo malelo. Biso ba surveillant à travers biso échantillon ezali au kat na mokili mobimba toya ko présenter bino ba meilleurs vœux ya 2019 toye le boso na miss non lelo pona ko remercier bino pe ko souhaiter bino ba meilleurs vœux ya solo année 2018 ezala ki année ya centenaire ya papa denga na kunti mayo tata moli mosant année ya kimia ndenge moko singa ki yango lobaki yango le lois ali 2019 to koti na mobu ya sika mobu oyo suka na yango ba surveillant kat na moko le mobimba ba kota ki na ba paroisse pona mokumba moneno pesa na biso ya kokengela ba kota ki pona ko sécuriser ba paroisse na biso ndenge kino na moko le malelo ba zalika kana ba paroisse partout na Kinshasa na ba province nyoso bazalika kana ba paroisse bazako zilaka kali loba poete babima mais bango nyoso partout bisika bazali bazaka na ba paroisse pe bana mingi pe basalaki ba fièvre ba maladie pe na mon pepo eleki tuzaka kusenga na yo papa obongisa pe kubatela na makamu ya milimo pendingi yaki na mipepe wana ya mabe yo moko papa obongisa makamu mususu pe yaki makama kindoki pe kotaki na kati papa na ba paroisse mususu na kati ya Kinshasa bana ba kotaki pona tina na musala na yo obongisa papa olongola mon pepe wana ya mabe nde na yango papa biso bana na yo to yele lo pona ko remercier pe ko zongisa matonde likolo ya matonde liboso na miso na yo na tina wana tokotanga na psaume 145 verset 1 à 13. Psaume 145 verset 1 à 13. Nanzimbo chapitre 145 verset 1 à 13. Otangela ezali boye. Nakosanzola yon zambe nangai pe bokonzi nangai pe na kokumisa nkombo na yo seko na seko. Mikolo nyonso na kokumisa yo, pe na kosanzola nkombo na yo seko na seko. Yawe ajali monene, monene, abongi na kosanzola mingi. Monene na ye ekoki koyebana te. Bato bakosakola misala na yo na bana na bango. Mpe bako sakola misala na yo minene minene. Ngai na koloba mpona nkembo na
na yo na monene nyoso na bokonzi na yo pe na kosakola misala na kokamwa na yo bato bakosakola nguya na misala minene na yo ngai pe na kosakola pona monene na yo bakosakola lokumu na malamo monene na yo pe bakoyemba na esengo boyenge beni na yo e yawe azali na ngolu pe na mawa azali na motema molai pe na boboto monene monene yawe azali malamu epai na bato nyonso pe ngolu na ye ezali likolo na misala na ye nyonso misala na yo nyonso ikotonda yo e yawe pe bato na yo penza bakosanzola yo bakoloba pona nkembo na bokonzi na yo bakosakola pona nguya na yo mpona koyebisa bato misala na ye na nguya mpe nkembo na bokonzi na ye bokonzi na yo ezali bokonzi na seko mpe nguya na yo ekowumela na mabota na mabota na kombo tata mwana mpe tata mwana mosantu amen tozali na nzambe mosusu te oyo tokokumisa mpe tokosanzola yo kaka nzambe na biso basurveillant oye basurveillant oye basurveillant oye pona koya liboso na yo na mokolo malelo tokosenga kaka osunga biso bapasi mitakato na ndenge na ndenge bapapa survivant na bamama survivant ndenge baza wana papa baza kosenga kaka ofungolela bango bamoyen papa osunga bango osalisa bango ezala oya poto bazalaka kotinda message a président général lelela biso epai ya papa mpona ntina ya mikanda na mboka oyo pasi boye na boye kuti tozwa mikanda bana na yo papa kaka yo ndokosunga bango kaka yo ndokofungolela bango mingi baza koluka misala mingi mpe baza koluka kobota mingi mpe baza koluka mabala mingi mpe basalaki baexame ya ndenge na ndenge balele a président général lelela biso epai ya papa afungolela biso ezala bamama surveillante na kadre na bango mpe papa baza kolela yebisa epai ya papa akota na mitema bamama surveillante po ete babongisa surtout année oyo tokoti ya 2019 papa oyo ezali ya 10 ans ya exhumation ya mama mwilu mpe ya 60 ans ya mama mwilu kota kati na mitema na bango papa po ete préparatif mpe ya bamama surveillante ezala makasi po ete bamata mingi mpe le 27 avril mpona kosepelisa yo na oyo etali mpe sécurité mpe garde tozalaka kosenga papa opesa biso makasi bana mpe na baparoise bisika bazali a président yo moto oza kuna epai ya papa senga epai ya papa apesa biso kaka makasi alongola bamalade toza na posa ya kosala mosala volonté ezali kasi mwye makoki nde ezali moke songa bana na yo papa po ete tosala mosala na yo a travers biso mpe basurvivant papa kanisila baservice spécialisé nyonso tozosala na bango awa na kati na lingomba ezala interne ezala externe bapasi mpe mikakato na biso nyonso yoyebi yango elika na biso kaka obele papa epai na yo yango nzambe na biso elika na biso kaka epai na yo toza kobongama mpe papa mpona le 2 avril partu bisika totamboli ezala na congo braza mobimba tosali tour ezala na kabinda bapépinière bana mike ebele papa posa ya kosala mosala volonté ezali mosala bamikolo ah mito esebeba na yango toyebi te bakimikimi me bana papa partout esika tolekani bana baza na volonté ya kosala mosala epui ntango bazotia ntintiane papa ondima teke bakosala ntintiane ya makasi bazosala mpenza ntintiane ya makanga mona azokamwa kutu bana vraimen ceke mosali komonana me tokosala mosala kosala mpe monana kanisila mpe bana nyonso wana papa opambola bango bakola mpe na idéologie oyo ya yo na makanisi oyo ya yo ya malamu
pwete to sala musala na yo. Nde pona wana papa, biso banso, na kumbia ba surveillant banso, à travers biso pe, ba service spécialisé nyonso, to tombe libino papa, mo boumolam ya 2019, meilleur vœu, na kumbia tata, moi na pe tata moli mo santo, amen. Kaboye avant repesa mon kondi maloba to ko telemisa papa pour te biso pe to ko pesa imbote bongo to bongo te zame na biso tike to tima bano ba pesa mbo bote okomba tata mwana molimo santo okomba tata ya mwana pe molimo santo merci to koti na mbuya sika 2019 2018 tonyokwami bitumba kufa maladi nzala ya solo ane passé liwa ileka kimingi pa maladi pai sala ezalite kambonyoso ya passe na passe kasi dale kambwa tata nzambe tuza kolembate tine zali awa Donc, côté na 2019, boye okutonda de la biso, on boye sika, biso tolobi, to sepele mingi. Poto zoye lembo ya sika, oye to kotambo sila msala. Bongo be bongo te. Bongo. Chaque année, zaka na makambo nango. Biso to kanisa ki ete bilaka ezana na mosika nzoka nde ekomi pene totambola ndenge nzambe alingaka tozala na position ya malamu po moto mwindu awumeli na pasi 4400 ans na pasi ya moto mwindu Alors, la 21, tant que papa qui m'a dit que je suis un salarié, alors je suis un peu plus tôt. Pendant Nini, je suis un peu plus tôt. Je suis un peu plus tôt. Je suis un peu plus tôt. Je suis un Dans le monde, on a été bisous de trop ça, ma casse. Pas comme ça, bisous de Sikawan. Bibem, mais ça, pour la moukan en kamba. N'a qu'au moyen, il y a Christ. Oh, Christ. Batouana. Parce que sans position, si quoi, une position est mon ami. Sous la banze, mon tuyo kake. Zambé a bon, c'est la bisous de kamba. Kambo siko yi mwona na misu na misu. Liboso pasi bisengo nde yaka. Mingi wazelaka yango, batikali kumwona yango te. Me, promesi ya nzambe, tokokota na mukili ya sika, mboka ya sika. Bible zali. Bitumba ye makasi. Mais pour qu'on fume à l'ombre, ça pour le mettre. 6 milliards, ça va rebondir à combien de milliards?
1 milliard. On dit que mon client n'y gagne. Nous avons le canine, nous avons Azali Wap. Bon, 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 bon. Bon, mes peuples, nous sommes tous les gens qui ont été aussi ça. Bon, bah, le bac en Zambé. Nous avons mis ça à toi en Zambé. Au moins, nous avons mis ça à Timbangwa. Hein? Vous allez rater? Nani? Côté? Tout ce pays-là. Kala Toza Rosela. Angola. Zagina Bissot, papa, pour ma longue. À l'obi. Donc, comme une porte. Toza Rosela, Bangolais. Mais les lois, tu as juste bon côté. Tu as mis à vivre ma campagne. Pour les trois Congos, tu as dit que tu as. Trois Congos, tu as dit que ça a mis ça. Les trois Congos, tu as un programme. Il y a un en Afrique, Afrique, mon kilo mobimba. Bon côté, bon côté. Tu as dit que tu as. Pour les lois, le président Labino a tamboli Tina Kabinda. On a monique la bana mike bazali kosala. Kutu bambuta balimbi me bana bazali kosala. Alors, les amalam. Bisonios tout élément, tout sala moussala yan zambé, soki to longi nango, kosepere kosala makas. Mais biso na biso toujours pèse à valeur na mouvementé et à la bayembi. J'étais qui dirigeant koreki ma maman mouyelo nyonsoana à gauche fétis ma faki toujours ya proponama mais absence le kiming. Tout ça, c'est un peu sérieux. Moins de l'écambo a découragé à tiquer dans sa société. Les lots, les cambo, tout ça, c'est un peu bon. Et moi, qui n'ai pas eu. Vous voyez que moi, qui n'ai pas eu, je suis un peu plus. Que nous avons eu à Kansi là-bas. Papa, ça colle bien au bino, ming, basi, roya, na, ibite, suki, boye, bien. Y'a le colo, y'a banane. Y'a se, y'a banane. Si, ne, ne, la, c'est que c'est abiso. Sali, vous, c'est la rani. Discipline, Nicolas, dit Sanini. Bon, pied gauche. Mbote, y'a bas surveillant, et Nicolas, dit Sanini. Mbote ya ba surveillant elingi ko lekisa nini? Papa ya no yango. Voilà, eza ya solo. Ya se ya biso, ya likolo pe ya banani? Ya biso. Eza likambo munene. Suki balobi ke totamu sa mokili mobimba. Toujours c'est la route, toujours c'est la route. Toujours c'est la route. Toujours c'est la route. Mission Moko ya monde, mais. Ah, kilo. Ah, poni yo ale, kene na Israël. Kene ko lakisa bango musala o ya gauche. Okene bi okene te. Pour la pompe de terre, qu'on a. Et là, c'est que tout ça a devoir, pas une chose qu'on tient d'ailleurs, il faut qu'on ait, même la zame. Vous voyez? Oui. Même la zame aussi, qu'on ait. Voilà qui s'en moussa là.
wana ikoza dur na biso toki makate patindi ndi masale lao toyokani ya biso to sepeli ndenge boye kutaya biso mpona nini nzambe nde abongisi tozala mingi bana eleki baza lisusu te mingi bakota ndako mingi bakufi alo biso nzambe alakisi biso tomonani kola lelo eza bien ela risque to continue po tokoma na esika wana nga nene nazobanga eloko nini ezobangisa ngai le 6 avril bambula ezalaka makasi inauguration na 2021 ekozala le 6 avril namoni kaka mokolo wana bino ba gauche bokanga mbula ebeta te yelo bato balobi ya likolo ya biso ya sepe ya biso soki bosengi makambo esile kri na bino nayoki yango nga moto alobi yango bi bino moko bipidipi zongela kri wana nayoki yango te pied gauche pied gauche la surveillant oye mbote ya ba surveillant liko lakisa nini bino bato balati bikoti bino nde pied gauche papa lobi biso bato tolati bikoti biso nde nani mokonzi na biso nani atindaka biso pied gauche ekoti insigne pembe vert bouton mbota ba survin liko lakisa nini nani atindaka biso nani apesaka ordre président nani apesaka ordre président papa Simon Kimbangu kiangani eske oyo bolobi nga nayebi yango na bouton ekoti kotindama bongo bouton boza dire alor mpona yango en tout cas merci mingi mpe baza kozala biso bakolo baloba ete kolia malamu babetelango maboko mbala mibale tosali boye mpona biloko kopesi biso na mwa ntinzani mpona bongo na mingi eza susu te tofongola misu mpona nini mipepe mabe eza kotambola bayini baza ya kotelema babebisaka misala oyoki ya bebisaka président apesaka bino kafe mingi mpo bonimba te na buto apesaka bino fo elongwa ntango wana bokokanga makofi makofi ezali be eza te D'accord. Tosilisi se boye na kombo ya tata mwana pe tata molimo sante. Amen. Tolandi maloba ya nzambe na biso biso commentaire ezali te biso moko toyoki nyonso tikete totonda yango na kombo ya tata mwana pe tata molimo sante. Na kombo ya tata ya mwana pe molimo sante. Tobondela tata nzambe kolo yesu tata molimo sante. Tala biso bana na yo obateli biso na 2018 tonyokwami bitumba kufa marari nzala kotisi biso na mobu ya sika ya 2019
Eza na biso ma pamboli. Tuyo kuzwande elembo. Oto kufana na wumbula mubimba na bambole za koyali boso. Tuzo angi kimia, pesa biso kimia. Tola alaka na malade, kola mkape na malade. Nzoto malade ya salaka te, nzoto kimia ndeye salaka misala. Kusala muneno, pesa biso elaki sete, tuzo ala bien na tango wana. Fongela biso makamunyos oto lobi peto sengi awa. Ba malade kene musika, biwa petele ma kene musika, misala ne wapesa biso yango, maboko na biso eka okate, ezanga elokote. Mingi, baza kosala, promosyon na fonksyon na misala na bango. Mingi pe bazali kosala te, me ma plom mezali, ma yele zali, me tozo sala te, wapesa bango misala. Oyo bazali kotanga. Longi sabango bazwa be examen, bazwa pe ma plom. Diplom le yango efongo la kanzela, moutwa sara. Ma bana yo mouto pe sara, obota yo mouto pe sara. Kanisi la biso mboulo yo na makamu nyonso yo tuzo kole la epana bino. Fongo la nzela ya makamu nyonso. Po mwana suki ya sengi lipa, bako pese li banga te, me bako pese lipa. Mwana suki ya sengi misa mai, bako pese nyo kate, me bako pese misa mai. Oyo kosenga yango pe bako pesa yo. Kolela na biso si oyo ki yango, sa isa biso, na komba tata mwana pe, tata mulimo sante. Amen. Pesa kimya, pesa kimya, pete bazali, bana bayo, obabota makolela. Pesa kimya, pesa kimya, pete bazali, bana bayo, enzambe yo bolingo. Kimya nayo, emonana, omabota